Merci Nabino Nyoso Obosomba Fidélité pour la Kolanda émission Tolo Belamboka Congo. Na yango bandeko balandi émission Tolo Belamboka Congo na pesi bino mbote esika nyoso ezomi bino. Betika ete kimia enzo betata engela omabota bino. Bandeko balandi ezali pasi pe mapamba te molobelo bino au sein de la presse à la calabelo et de website bino masa mazali koleka na République démocratique du Congo. Pamba te bato baiki bazali koyeba te bandeko. Ona ete émission toti ko sala na ndeko Kinga Kolo Congo bandeko baiki bazali ko benga pe ko menacer en tout cas ndeko wabiso penza babambie mabanga na nzela ye azali na ye mopaya kasi numéro 1 ya ye to pesa kapamba te au sein de la presse azali mayele ko luta bato nyonso po etenga na fanda kana nya ba mayele kasi numéro 1 na bandeko balandi soki bobengi bokozwanga te pamba te congolais ali mutonyama tango ya pesi numéro asengi numéro ba pesi ye kasi tala mayele mabe mwana mobali wana bauti ko beta ye sikoyo toyebi bato babeti ete moyen peto loba ezalite kasi ndeko tango yo ozwi makasi ya kobetaka babundeli bayile Kolo Congo yeba ke kande ya nzambe ekoyingela epai na yo kande ya nzambe kozali koona yo kasi yeba ete bolobelo de la presse congolaise ye abangaka te azali bongo nyama netumba azali bongo alingami na bato bayike ye Kolo Congo kasi kotala likambo ya kama pepa sipema wa bandeko bangai pamba te océan avandaka makambo oyo sala makosea ayebi yango te makambo oyo loba makosea ayebi yango te kasi lelo oyo bolingi toloba nini ekolo ya biso Congo etekama ekolo ya biso Congo ekende na maboko ya bapaya kasi na kopesa bino malako na kati ya Biblia nani ayebi Josaphat nani ayebi ye nzambe apesaka yebi bundeli soki tokei na livre ya chronique ya soki na bosanité na 20e verset nzambe apesi bibundeli ya molimo po eta bunda po ete kolo bango bato mabe bato bapaya bakotaki pe mwana mosa bundaki balobaki pe babundaki biso pe tozo bibundeli bwa kolo po tondongola yo kabila tondongola yo chilolo olongwa na Congo po ete ye kolo yo te atatano te ya mamano te bilo babale bosakana na motango ya bato bayike pe bobanga ta kobanga te moto oyo ndima bato babenga ye po ete bayokaka pe bino bobeti ye ngai na bino na kaleli bino soki tokutani ngai pe na kobete bino banyama babelone bazoba wali mayele te bato bali kobunda po lekolo bino bali kotelema kobundisa bango mwana mboka Kinga kobanga bango te po ete tokosala mosala pe tokolobela bango bali babelone bali mibi bali basassin babomi ye Kolo Congo. Merci bandeko wana ezalaki penza naloba pamba te soki nalobi te bakomona nga moto nyama bandeko babelole la bino bozwa kasi nga naza bolole te nali mwana ye Kolo Congo imperme soga nzakomba fola nge etungia au sein de la presse balingaka etungia te tokosuka bino tokosala esuki tango bemba koya pamba te bino bolobi ngai pe nalaki bino ete tokosala lisuki po ete bemba ibono la andeko na ngai tokosuka bino bino bokosuka biso te po boa babelone bokosuka biso te mais biso tokosuka bino na République démocratique du Congo. Allez, peuple nyonso ya Congo mwana nyonso ya Congo mama ya dei le 23 tozo banda yango et ali lobi dimanche tokosala démonstration tango bemba gomba koya boye lelo ka kopekisa ete biso to boyinde la ndenge na biso soki na lobeli mwana ngala sali beka yo ko koloba te profiter te toko tela poto lobi to boyi makamabe kasi lobi tout congolais na aéroport to kozela beba pa ko sala meeting bon mata bokita akoloba na peuple na ye akoloba po e mwana mboka cheleta lotaki etumba soso pembe boni koto basuka kabino te bako suka ko wambaka lolo kwa okoto Anita foku yo moto mwasi kitoko Anita tekaka otateka alela jonge mongo ole waji Anita babay foku yo moto. Merci na joli qui est dit merci na bande kolanga pela bozali ebele na Lyon Coco la biso na Lyon bokulaka lo sapote
le saco. Bande ko soki pena na telemi boye pasi pe mawa. Libote ndeko na biso Albert Diheka. Albert Diheka o bato nyonso boye biye. Azalaki précisément na Sankuru. Kasi azali moto ya Katako Kombe. Ndeko wana na pesi su libote na ye yako. Pamba te bomo na considération tozalaka na yango. Po ete biso tolobaka solo. Osi alingaka mbindo te. J'aime dire tout ce que les gens disent tout bas. Koko Nkema. Ah, ndeko na ngai. Tika Nzambe ayeba ko batela yo na mboka ya lio mobondeli yo kolo Congo. Innocent ya CNT live. Merci na yo. Bandeko Maman Masola Fournier landanga la boke. Mwana mobali oyo akufi le 27 avril. Nazalaki na été na yebi été. Kasi libota waye et puis ça a confiance au de la presse congolaise. Et le bin ndeko lobaka solo na ye kolo Congo. Loba na banga kate. Papa Simo Kimbango sala muka incarnation na yenga yo. Nazo banga te. Boko ya na ko beta ndenge ya beta ki na libumuti. Ngai nde invisibilité pour la commercer ko zali meyo ko commercer na zate parce que yena ko boma yo mais ngande la ko e para ko na boma mais yo côté na ngo yaki mwana mobali wana zaki na partie à la mer Mende bolanda na bo kebi enoke ngila bokula ka lo sabo ba mama ya di ba mama partout vous à la Belgique bolanda nga bisikolo so bozali papa Jean-Paul Ilunga na France papa la nga nyonso bisika oto ko yekola ba vertu appliquée tolingi to appliquer ba vertu to za la bato to tondi sami na ba vertu université la bisotika nzamba mona bino université de vertu appliquée pour être bato ya nzambe ya solo to lo baka solo po solo esikulaka kabu ya non puissant atako ko passer bato ya motema likunya pour puissance ezandeo bika na kombola Yesu bande ko mona mobali oyo audio moko circulaki avant ya kufa si je me trompe pas un jour avant sa mort kasi to discuter akufa le 27 le 26 asoli na ndeko ndenge na sola kana enoke ngila kasi mbala moko bakama audio comme ko circuler enoka loboli maloba atiki bobele yo de la presse et ko sala mabongo te azaki na partie ya mona mboka la mer Mende assassin à République démocratique du Congo kasi mo pela tuna ki libota lai boni biso bana baye ko Congo to sangana kala bandoki ya FCC dépassé moi kasi lokola ezali liwa ya moto esengeli to beta mbela ndeli bota na yeba fungoli dossier ezali en cours poto kolandela to kolinga toyeba nani ndabo makiye ko kombo bataki awa ya moto oyo akendaki 1 heure après liwa na ye ezali onosumba ona bilo to boyebi bango balika ba tetela kasi bato ba FCC ko bazo soutenir Kabila na haute trahison ya République démocratique du Congo ya kei 1 heure avant 1 heure après plutôt tango ndeko akufi ya kei azoki information yango wapi pa kei na morgue il semblerait libote lobby yende moto akangi ba photo pe bien on les réseaux sociaux moto asi akufi 1 heure après ya kei na morgue ko vérifier pourquoi elingi kolakisa nini ndeko nosumba tokozala posala po ete famille oyo bafungoli dossiers en cours bandeko na ye bazali bipai biso bazali kolela balobi kino lelo oyo la mère Mende pi aloba eloko te kimia na parti na ye pe kuna na Sankuru na mboka ne balobi eloko te ndeko oyo Albert Diheka bino nyonso boyebi ye azalaki apostilaki kasi kombo ebimaki te bakataki ye eloko bazali kowela toyebi te yango tozali kosenga na libota na ye boya koleka letando eke mpo bosembolela bato biso totuna mituna lokola bobengaki badete bopesaki na lobi mais ntango mosusu nakoki koloba yango mpe lolenge elongobani te bino bobenga ngai boyaka tokutana boloba mpo ezali likambo ya liwo ya moto tokoki kotikaka bongo te boni soki moto alobi asenzala ye fo baboma boni esa moto eloko mabe mwana mobali oyo Albert Diheka aboyaki mpo amoni ete ye aye kopesa ya ye maloba akei kosenga lobi boni ngai nakatana po ete ngai bato bazwaki nga nalobaki solo nalobaki na kotambola na bato mabe te botala
basenga ki motango ya misolo bande ko ba ko ba soki 10 000 dollars ndenge ba ko senga ba moni dollar américain comme ya bango après ça qui toi après ça qui te le bote le goeba mais humanité le 27 azongi simolimo kasi bande banani babomiye boyano la bilomoko banani babomiye poye atomboki alobi solo a kontisi ba memo a dénoncer l'insanité ndenge ngai aussi de la presse la tindika kambindo alobi tuo le 26 ba solo na moto azala parlement na kotanga komba na mikolo misali koya ndeko na makambo na zoloba oyebi yango ya mwana mboka Albert Diheka oyebi ye bosola kina ye yo vai na parlement okolia mais molimo na ye eko nganga sikoyo osea yeba ki amote melikambe komi na maboko si akeba soki likambe se komi na maboko na ngai ko lala te tokola musa ba wei pe milimo na ba wei ko tombwa pona ko tindela bino moto bisika boali yo sola kina ndeko okati opesi odio na bato mabe ndeko le 27 akufi nani mobomi ya mwana mboka Albert Diheka nani assassin ya mwana mboka Albert Diheka ndeko akufi ya sankuru na kata kokombe libota wa yelobi oseanzo makamu na maboko kasi bandeko nazwi likambo wana peto kolobela yango po ezali likambo ya mort d'homme lokola to lalisa likambo ya rosite to kolobela ye ata ko likambo ya Monique kitoko e kolekaka bongo te ata ko bino boboyi lokola ali mwasi ngai na liko bundela ba mama nyoso ya Kongo po ete balamuka baya na bosolo na liko bundela ye ko Kongo na liko bundela bana ye ko Kongo bibembe bya bango bekoleka inapercité ndenge bolobaka na lokote ya lifarasi osea beti mbela dossier ya mwana mboka Albert Diheka ezali bongo en cours ono sumba okoyebisa biso okendaki 1 heure après na morgue kosala nini pe kokota ba photo publiée sur les réseaux sociaux pourquoi obengami toko interpeller yo libote ya ndeko wana lobi liwe ndeko la bango esengeli eyebana tina na yango la mère Mende azalaki la partie na yo akufi olobi boni soki diama e bunga ki ekomaki mabanga oyo bongolaki kasi liwa ya Albert Diheka ekotika la bongo te batetela nyoso botelema banoko bozala babololete na sankuru na kata kokombe botelema pona tolobela liwa ya ndeko na biso Albert Diheka moko ya mwana Kongo nalobaka te nalobi nasuki wana longonya na bilo bandeko papa na ngai Jean Paul o nalobaka papa JP na Canada botelema jendeta lotake tumba boya to bunda pour liwende ko la biso elobama merci beaucoup bandeko balandi na yaki ka ko la bilo po ete dossier la to fungoli yango to kutana bino na mikolo mizeli ko ya le 30 juin, Kabouya l'homme puissant, l'incontournable, l'imbattable, Okobika au nom de Jésus. Bangoune à Congo, Toko Bengala Bino, Bolinga, Bolingate. Merci na Pape Dieu, directeur de recherche stratégique. Merci na Sango Mokonzi. Merci na Ino Yase NT Live. Merci na Ino Yase NT Live. Merci na Mobundele Kolo Congo. Congo au Congolais, vous s'abonnez massivement au CA du Congo, massivement au CA du Congo, na zali susukunate, bolukanga na océan du Congo, que Dieu bénisse le Congo, vive la République démocratique du Congo, Congo au Congolais, les femmes au poste de commande, les femmes se prennent en charge, article 14, stricte parité, femmes et hommes, en marche, deuil en avant, vive le 30 juin, vive l'indépendance, et ça sera l'indépendance de la République démocratique du Congo. Tous les Rwandais dehors de la République démocratique du Congo. Et toi, président protocolaire de Joseph Kabila Kabange, dehors! Et Congo restera uni, et Congo au Congolais. Vive Martin Fayulu Madidi, vive Bemba Gobo, vive Papa Enoch Ngila, Bokulaka, Belekio Belgique. Que Dieu bénisse le Congo. Bye.